na bikeke nyonso kombo na yo ekoyeba mwana miloko na biso mama e yonde ojali mama ya mabota tokomi na porte oyo akosami etalie azangeli tolanda makambo ya nkamba na bikeke nyonso kombo na yo ekoyeba mwana miloko na biso mama e yonde ojali mama ya mabota misala ezali kuna nkamba alobi nini mabonde lisime ezangi na mokili nkamba alobi owana nde kopesa biso makasi
maboni pe oyo euti na mukala ya Tanzania nenge tata paske aotikote ya biso kama unene oyo tusina kanda mibe oyo ezalete toyabi banini ya sika bana na oyo bauti na makomba mosusu oyo pe tozalete tozala kati na lingomba kasi tokoyaki na mbeba na oyo bazwaki nani bateme te biso nyonso lelo tokomi na ndimi ya sika liloba ya bakonzi malongo okalelika mutima na tano kozwaka kondima tokomba ndimi ya sika tozwi bateme mukolo wana ezalaka tokomi pepele pwelele na miso ya tata Nzambe pamba te tokosala na témoignage avant tokonga nini tolobi ete tosaleli oyo ezali ya mokili ya mabe kasi kama tokokotaka na ndako ya Nzambe toyokili te litei matei wana kopesa biso na ndako ya Nzambe ezalaka na nzela mosusu te ya koloba ete totikama te totambola na kwele totambola na mwinda pamba te balobi ete lifuti ya lisumu ezali te liwa kokima liwa elakisi ete kotika mabe nyonso mpe tolanda mibeko ndenge tata Nzambe azali kotika biso na ntango wana tokomi mpe na tata Nzambe akoyamba biso na maboko bwele pamba te amoni ete mwana oyo atiki masumu mpe ndenge bakonzi malongo alobelaka yango ete na ntango wana soki ozwi kondima ya sika soki liwa eyeyo wana okende tulwa esika tata Nzambe azali pamba te masumu etikali lisusu te ebadaki kozwama exemple ya tata moko na kati na lingomba tata wana ye alimelaki papasi mobimba kasi mpona ete bayamba ye amonaki kasanga nanu mokili kotambola na ndenge ya mabe oyo esengeli te kasi na mokolo oyo efongwamaki na Nzambe oyo akamba amoni ya solo ete ntango na ngai ekoki po ete nakoma mondimi pamba te bayamoni na botongi ya ntango 5 ans ndako Nzambe efongwami elakisi ete ya solo likambo eza ya tata Nzambe wana akomaki na 70 ans 70 ans kaka mokolo oyo bayaki ye baninga na ye oyo babandaki kotambola na banzela mabe bayeli ye balobi ete moninga atako okomi mondimi mais sala na mayele bakomona ye te Nzambe akomona ye te yalobi te awa sinangalapindai na kosokela lisusu mabe wana te na kosokela lisusu masumu te baninga wana batungisi ye asongelaki lisusu banzela wana te fièvre ya pamba ye wana akei ata mwana bapapa bango
misato faraji awaka tamu sampai wafumano oleh dalusi berbeda oyo okele kado ya keito bangonyos misato sayaki kasih disubat mukiri Kalau saudara tujuh nanti Pak Yesus kalau di begini jadi kalau istilah tahu obat ini mana butuh deh namun badala atau aku fadi amonani lakini bangu baba muli sabiso makamunya so boye sabiso biso sabiso na tutu malete dari bani tuzara biso na tutu kasi baada ya ndio moli boye biso siko komi bani ya solo pero mzoga bani kasi ndio mzoga bake Jadi kalau nene awal itu sendiri teoriapi banding biasa. Solo papa be una mau berarti apa sih program itu yang berapa banding biasa una berarti. Jadi kalau papa yang belum solo baru papa yang lagi boleh. Tu saya yang afek solo. Ada dulu program ini berada boleh utilizo la brasati en eso puede cantar la brasati andar de puede cantar con la brasati la vida música a que la capa de la vida música como viene de la capacidad su papá a lo que la brasati comienza de a que la capa comienza de no so que ida necesita casi Lukutakan ndege kadamati lukutakan ezali awa na kama kuna na bazali ezali dela pesaki yakana yeke na kama pesaki donc dia sana bazali lukutakan awa ezali la kisindie dissonance ndege tubaki ndema ndeka mwili mosana na tina ya lukutakan ezali totos dissonance na lingomba tatasemukani tatasemukibamu dissonance tokomi bandimiasika ndenge bautuko yaba bandeko na biso papa mfumadongo baba ndenge mutima alobiti na baye oyo bauti na mangomba mususu baitete lokoti na lingomba ya tata mulimo sana kuna bazalaki na mangomba wana bazala mibeko na bango kasi mibeko na bango na kolo ya biso ya lingomba tata simoki bango ekeseni malgré makete lingomba tata simoki bango mibeko ebele na mokuta na kasi ebele mibeko ya kukate nzoka de mibeko na biso ekokalite na oyo ezalaki na bana ya Israele oyo ezalaki na Bible mibeko zono yango kaka bakotakela biso na lingomba tata simoki bango ndenge kolo Yesu alobaki ayekobakisa ndima moninga na yo ndenge yo moko omilinga olinga ndima moninga na yo ndenge yo moko omilinga yoba yapapafumano mbeko wana ya omeno yango solo ndenge lobele yango nabandeko na biso bayabaki lelo na
Lolo Yesu. Tosoma lisusi na mama na sikoto to changer l'isale la biso. Likamo oyo goya biso de ya wote. La mo paso ni ba bya na zali ko repete ta mo souhaité. Sika de Luyeki. Kasi sika de Luyeki biso de yebite. Yega la muni musana. Oya okamaki mukona lobi. Yega kamba hivi sika ni tuzali koma. Ya hiyo kabisa. Ngoma ya Jacob eseleki. Kokisi ko ile ngoma na biso la yo. Loko ba kusema. Kasi kutoka kwa kusema wana ifototika mapenyoso totika etambolinazo nyonso ya mabe tokoma babini ya sika bongo nde tokoma na esika wana ya bongo ngarekeli musala mususu eza kozela biso na libanda lobi musala esalamaki te nde lelo tokomelana kusala musala oyo toyelaka na Yerusalemi kwamba te tokoyaka na Yerusalemi mabondeli mpe misala yango tokamakaka na makambo misala nyonso bakobaleke katika ya Kristo na kati na bolingo mibeko mpe misala okomwataka mama mpe misala. Amen. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Joyeux anniversaire, joyeux.
Les unités données à mon commandant. Attention compagnie. Gardez, vous. Gauche à droite, fond. À l'alignement. En place, repos. Visite, dans la cour. Main fixe. Équipe pour Tétanga, à vous l'exercice. Compagnie donnée. À gauche. Pour les préparatifs qui étaient donnés. Misi. Papa
Ishta